Shalom, shalom, bandeko na ngai. Napesi bino mbote na kombo Yesu Masiya, mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Toko bondela, poto tika ngunga oyo tokabula témoignage na biso na maboko akolo Yesu Masiya nzambe na biso. To bondeli bongo bandeko na ngai. Père Céleste, je te loue, je te glorifie. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, gloire et louange à toi Saint-Esprit, le communicateur indispensable de la grâce. Seigneur, na butu alelo nzambe ya lola, neko senga na merci pour te permettre nga sous dans les caliboso ya YouTube pour na kopesa témoignage oyo saki na kati na bo moina nga. Éternel bo moto na nga et c'est terre. Mon lit mon nom de la vérité, mon lit mon santo ya ekota na kati na ngai. Pour te bana no bazala édifier Seigneur. Bana no bazala kokangama. O bazala ba problème oyo yo. Ya ndenge na ndenge nzambe lo oyo yebi. Tika te papa esunga bango témoignage oyo papa pour te bayeba ke yo zali mokonzi, ozali nzambe. Papa na bondeli bongo na kombo Yesu Masiya mokonzi na biso mobikisi na biso na lobi gloire et louange à toi Saint-Esprit. Amen. Andeko na ngai tokoza Bible na biso tokotanga na livre ya Psaume 127. Tokotanga vana banda koloba lelo na otanga na portugais te na otanga na français au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lisons la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Cantique des degrés de Salomon. Si Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde, la ville est en vain. Amen. Ande konangai nzambe na bolingo na ye ayekolobela biso lelo na kati na verset oyoyo na témoignage o nga mama na bino ndeko na bino leki na bino Eva na expérience o nga na leka ki na nzela molimo santa pe metaki nga na leka na kati na bomoi na ngai eza basi na kati na verset oyoyo ke ezali si soki nzambe asimbi te oyo kosimba asimbi avin soki nzambe abati te oyo kobati bâtir en vain. Ceux qui nous ont gardé, tu as regardé en vain, regardé en vain. Bande konanga na lobi bongo na lobi ndenge wana pona nini. Boyo ka témoignage oyoyo nzambe ya lola asaki na kati na bomoye na ngai na komba Yesu Masiya. Ngai ndeko na bino Eva Adasa. Na yebisaka bino mingi ke nzoto eninganaki. Mungunya asalaki abande kotinda ba flèche. Menga lokola nazangaki kuyeba lokola nayebaki makama molimo te esalaki ke ekozoki pesa nga o denki to bengaka na mokili lokola netiki zungu na komona ko kene hôpital partout na eloko moko te tina mokolo moko boye nzambe na bolingo na ye akutanaki na ngai nzambe akutanaki na ngai ndenge nini kaka na kati na hôpital nzambe amonaki nazo comprendre langage na ye yango eza très important toyeba langage ya Yesu Masiya na bomoi na biso toyo kaka liloba na nzambe toyo kaka langage ya Yesu to comprendre ce que Dieu il veut de nous nga mama na bino ndeko na bino leki na bino na ko comprendre te et ça la kike ba flèche ya mungunya na soko recevoir yango mais nzambe na mawana ye atikaki te na kufate te pona nini nzambe atikaki te na kufate nzamba tikaki na kufa te po lelo na kopesa témoignage po nzamba lakisa mungunya ke ye a Yesu Masiya asa longa ye déjà na ekolusu déjà alobi na biso na livre ya Colossiens adépouillaki ba autorité ba domination adéchiraki ba ordonnance nyonso tout et bana ko persister contre biso. Donc l'accusateur, notre accusateur qui nous accuse butu moi tongo devant papa na biso Yesu Masiya, il n'a plus rien à m'accuser parce que moi ngai nasina longa maki na makila ma Yesu en accord avec le livre de Apocalypse 12 verset 11 et à cause des paroles de témoignage yango na lelo na ko pesa témoignage o avec fierté na komba Yesu Masiya nzambe na ngai asa monene Yesu Masiya asa bolingo ande ko na ngata yoka témoignage ngai na komaki kotambola koluka lobiko boso na kumane koluka ngo wapi liboso na koluka ngo na kene kimaki mbango na kene pa ba minganga pona luka lobiko na ngai
Tango na komi et pas yamba minganga babinanga madame oza maladie na lobelaka binango déjà mingi. Mais ezana mokolo moko boye na ebde so desina no bango boteninga rigueur te, mais le Saint-Esprit de Dieu me dit de les répéter. Alors je vais les répéter aujourd'hui na komba Yesu Masia. Na kendaka hôpital moko. Bandeko nanga na kendaka hôpital ta kendaka basalanga babinga ni échographie. Tant on a kendaka basalanga échographie batala finalement subisa na na problème nini. Les médecins wana o asaginga échographie ayibisinga be madame vanda na vandi abina nga telema na telemi abina nga talanga na miso tali na miso abina nga madame oza maladie. T'as un fait à toi qui brille. Nga abina ça na fait abi oui. T'as un fait en toi qui brille. Ce fait-là, il s'appelle Emmanuel. Ce fait-là, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Tu dois prier. Tu dois retourner chez Dieu là. Dieu là, il est en train de me dire pour te dire, retourne chez toi, entre chez toi, ferme tes portes, crie en lui, il te guérira, il te sauvera, il te montrera ce que tu dois faire, il te fera manger des vers et pâturages. Nous avons alobaka nanga pesa vie privée nangai, mais ndeko wana alobaka nanga makambo ya mingi. Na bimaka na hôpital na bandolela ma miyoyo ezotanga ngai ma ya misi ezotanga ngai papa mbo ane kozela nga na salle boyebini basalaka ba échographie soki mutazela mutu abani kotuna mais bosali nini problème boyebisi likamni les médecins on a dit non on a ba secrétaire c'est tout ça les locaux mon côté tout ça les locaux monter mais je vais voir les médecins on a tout kutana na ye bango yeba ya lobby et rien médecin il vient de partir bandeko na ngai nazonga na ndako au lieu sikoyo na rentrer chez moi de fermer ma porte et de chercher le Dieu tout-puissant, c'est lui qui a créé le ciel et la terre. Non, nabi l'église ça faut na kota mba on a que l'église suivant biso banana ye to linga osala makambo au contraire c'est que on nzamba zoloba quand nzamba bino kota na ndaku sambela buka mabolongo na yo déchire ton cœur pas tes vêtements déchire ton cœur. Dieu cherche Yesu Masia zoluka ba mitema oyo soko luka ye mitema oyo za koluka na bosolo pe na vérité ngande ko bino évate na bana kokende l'église lokola le papa moi ça qui monta ba église déjà ngai pe na komi ko kokende l'église bâtiment c'est là qui na revient na zongi na verset o na lobeli bino na psaume 127 soki nzambe atongi te moto okotonga tongi pamba ngana ne kokuwa ke na bandako wana bandako l'église wana pa basangana kibele wana nzambe ndi azalaka kuna na kei kuna boyoka makambo na kutana kina ngo na kati na lobi église aliboso na kutana kina nini makambo sebele ba témoignage sebele na ya akolobe mabebe église nyoso te ya malamu pezali mais na za kolobela oyo ngana kutana kina ngo je dois témoigner la grandeur de Dieu. Et je me lève contre tout esprit. Oyo ezako boya bato baloba vérité. Na se lever contre ngo ka Yesu Masia ebise ki ngato longa ki pona makila na ye. Pe pona parole de témoignage. Na ko continuer ko témoigner pe ko loba bosolo na Yesu Masia. Et ba ame non surtout o bozo ko forger contre nga, contre mobile, contre bana nga ezani sens fait au nom de Jésus-Christ Nazareth parce que c'est lui qui m'a appelé. Il est plus fort que celui qui est ce monde. Il s'appelle Emmanuel, Yeshua Massia, Jésus-Christ Nazareth, le Saint d'Israël, le Tout-Puissant. Jésus-Christ est Dieu, il restera Dieu. Likolo, kombo eleki ya ezate. Na se kombo eleki oya ezalite. Nzambe oya salaka makambo ya lolenge na ye. Je vous assure, soki na bandi na banda koloba témoignage surtout o nzamba sana na bomo inanga na kosisa lelo te yango na koloba ngo parti pour parti bolimbi sangai ezalaki ka entre parenthèse na komba Yesu Masia bande ko nanga ikosana na ikokende église moko na kati na mokuse ona zo bino mulaite na kati na église ono moko na kotaka ezalaka un dimanche na kenda kananga de na komi nanga de kokende na komi nanga kokende to se familiariser mais na ezalaka na mokolo moko liboso nga na kendaka on a bossa na kati na koti na bureau pasteur
Tant on a continué à faire un pasteur, nayaki po ngana zaki malade so quand malade là où je suis venu pendant le pasteur au sambe la pona ngata na zo mon pasteur ayoki ngana noté le pasteur me dit ma fille mets-toi à genoux. Ma fille Eva, mets-toi à genoux. Ngapena si mettre à genoux. Azu oui. Abi, le Dieu qui te prie, il est Dieu qui moi je prie et me dit de te oindre de huile sainte. Je dis quoi, Abi, le Dieu qui toi tu pries, le Dieu qui moi, Abi, dans la français, dans ce qui s'habille nos boy, Azu ma fout à 100 000 pour Nanga. Il a fait des déclarations. Hosanna, amen, amen. J'étais rassuré. Nabi, oh là, je suis de la bonne adresse. L'Éternel est vivant. Jésus-Christ est vivant. Il est là. Je suis dans la bonne adresse. Dieu, il habite là. Ndako nzambe ne ezali. Natambola ki pamba pamba esika unisre na vanda. Oh bande kunangai. Suivant tolo bakandengo wana. Pour les prophètes. Oh la prophète. Oh ceux qui m'enseignent na nzambe, ceux qui songolo. Alobi na makambo oyoyo. Oyoyo sama na bomo ina yo. Oh eza koleka na minute wana. Mais eza ya nzambe te. Car la femme aussi qui était qui n'a esprit de Python, il prophétisait, elle disait des miracles, elle disait aussi, avec force, voici les vrais serviteurs de Dieu. Mais tais-toi au nom de Jésus-Christ, l'esprit de Python. Car le Python il parle, à ce moment il parle avec force, il dit des choses vraies, des choses qui ça se concrétise, mais ça ne vient pas de Dieu. Car Dieu, notre Dieu, Seigneur Jésus-Christ Nazareth, Azakunate. Le pire nango, boko yeba yango, na sima, na mikolo ya sima. Boko yeba yango, vous allez comprendre que Jésus-Christ de Nazareth, il est l'unique Dieu qui a créé le ciel et la terre. Il s'appelle Emmanuel. Yeshua Hamashiach. C'est lui. Oya Kendaki. Oya Yaka. Oya Kendaki. Na Oya Kozonga. Pour te amema et tonga na ye. Église na ye. C'est pour ça, à ce moment, il est en train de nous dire, sanctifiez-vous corps, âme, na esprit. Donc, sanctification totale, mes frères et sœurs. Hosanna. Nasomi na likambo na ndeko na biso oya motuya. Après mon seigneur nzambe tanga sali ndengwana ngana lobi Jésus-Christ est là. Na kei na continue ko ya ko église. Boyo kasuko makambo oyo nzambe. Atika ki ngana mona. Pote église na yelelo eza témoignage. Pote ba oya yebaka oba sabo kangana na mulili pour ça témoignage. Pote azana besoin alongola quelques-uns. Quelques-uns. Cet message est pour la bâtonnière sauter au grand zoloba. Et ça pour la bâtonnière sauter. Parce que l'Éternel m'a dit, nous répétons au clair, l'Éternel m'a dit. La obscurité, mon lili. Donc, mon lili, ça n'a mon kili. Mais ça n'a mine la moko, ça copé là partout. Mine la moi ni, emi tema batu ba ko sambela na bo solo nyon surtout. Ya bateau le livre na bango est déjà écrit dans le livre de la vie. Mais le Seigneur a dit aussi, à ça la miséricorde, na bateau oya lingi, na ndenge ya lingi. O etikali na biso bana na ye, to lukaya avec toute force, avec tout cœur, avec la vérité, avec la sagesse, avec la parole. Marchons selon la parole. Bolimbi sangai. La combat Yesu Masia, ça c'était ça venir de Dieu. Yesu Masia. Yende moto akoloba. Hosanna. Nakotaki na kati na église. Tango nakoti na kati na église mokolo wana. Nasalaki deya kokende. Tango nakoti na église na mokolo wana oyo makambo na nino bala bino siko bolimbisa. Ezalaki nini? Protocole ayambi ngai. Toyebi église ki ba protocole bazalaka. Papa mbo azalaki na bitide ayaka na ye avant. Et le quoi papa mbo ndeko ene avant le quoi la betaka guitare ayembaka. Asalaki pe moto ayemto le soki pasteur na yete. Donc yene moto ko bandana na liboso après tida pasteur akoya. Donc ngana komi batu basi na koma ki fait ba 13h ba 14h batu ba koti plein déjà donc na kutu kutu pasteur déjà asa bani déjà ko côté déjà. Alors ndenge salama ki ndenge wana protocole lobi na nga mama vanda awa.
tant na vanda boye les mêmes protocoles abinanga te mama awate kene va no esika wana tant na va sous protocole abinanga te mama awate kene va no esika wana tant na vanda boye abina tant na vanda boye protocole asali mususu aki mpanda tshele kwana tite yesu ko wana bite za awa vanda awa alors na vanda ki bande kuna ngai tant na vandi toza na bitide so okena ndaka bato toza na bitide so okena église bondela na belela Apocalypse 12 verset 11 ils ont vécu à cause du sang de l'agneau tout est sanctifié par le sang et par le nom de Jésus-Christ de Nazareth beleli na kombo na Yesu nenga ndeko na biso ya bima walbaka bima au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ de Nazareth na levé surtout ezali na ezali Yesu te na kati na sika oyo pe na zu autorité na kati na sika oyo pote bina biso parce makolo na biso etiami epesami biso. À l'époque, il n'y aura on azalaki bande ko na vandi. Tant on a vandi, na yebaki teke na memaki biloko na nzoto na nga oyoyo bande ko wana na butu de basi basangana ki batiaki pote basali ko sepela na nga te na kati na esika wana à cause ya vision on Nzambe apesaki ngai. Na kati na mokuse mokolo musu na koloba makambo musu o Nzambe ko pesa nga ordre. O moni moto de pesa nga ordre mais o na ngena bala binisa ki ngwana na bimi na kati na tonga na longwa na ngape église na kesu na église moso wana taki deuxième église na kati na deuxième église wana boyoka skoli kamna lobela oza basé na kati na sika wana tango na koti na kati na église wana ngai ndeko na bina mwasi Nzambe alola na kende be kozini kaka pe ndenge na yoka kanjoto mwana nungu na bikete tokomi ko sambela tokomi ko kende Nzambe pe na mawana azanga sakata komi ko pesa nga ba vision ndenge na mane ko sa église liboso na okabula na papa pasteur ndenge pe kuna pe na komi ko kabula pe na papa pasteur na kabula ka timo ko mususu Nzambe na mawana ndenge na yebisaki bino yebisaki nga na zonga na ndaku na zonga ndaku na kobondela kati na ndaku Nzambe alobaka na ngai yango na voix audible alobaka na ngai epa ya munganga. Mais na compris na kati. Je n'avais pas compris le langage de Dieu. Alors, na yeko songa na ndako. Tango na koti na ndako na bani ko bondela. Boyo kasuko makambo Nzambe bolimbisanga a Nzambe lobaka na ngai. Nzambe ayeko loba na ngai nini ayeko visiter ngai. Ayeko loba na ngai ma fille. Ayeko mema ngai na salle moko boye. Sala mo se ko salle moko ya kelasi ya bana batangaka. Sala mo na yeko mona ngo njone ezali salle obiso sambela na église na kati na église mais donc ça la mbi nzoka ne ezaki bato bana ko sala ba fête pe na kata donc soki ba accueillir église te soki ba sala église réunion église moko wana ezaka na moni déjà fête mais Nzambe moko wana ayeko lakisanga kaka o s'agissait kaka le nini o s'agissait kaka makambo o ekaka na kati na etonga wana Nzambe ayeko loba na ngai ma fille Eva Adassa bima na kati na église il y a un danger. Pour nani un danger. Ya on a ebisaki obima. Abina ngai tala 5 chaises oyoyo batie na liboso. Batie bakiti 5. Kiti liboso batie. Tango batie na telemina neti na kota porte neti pasi basalaka benga ngoni bataka beloko be pasteur ba Nzambe alola sunganga Seigneur Jésus-Christ sans Saint-Esprit de Dieu. Bataka cher. Voilà, bataka cher ou pas pasteur à prêcher la parole na ye parce que ba choriste ba telemaka soko ole batia yango ba longoli on batie 5 chaises na kati na 5 chaises on batie Nzambe azola kisangai vanda nye pour le bilo côté makete yo kama makambo ile ka awa même micro oyo biso utilisaka na munsuko ngongo moko ebomi na molili ezobenga otanga malamu ebengi AVC ebengi hépatite ebengi sida ebengi cancer eza na maladie mosusu bolimbisa ngai ebengaki oyo ngai mama Eva olimbisa na kotanga yango po teza vision on azoka mwa kala AVC voilà diabète ebengi diabète tango ebengi ngona ngana bi oh bon batili ba maladie ba kiti maladie batila bango su kiti bavanda ngongo wana ene ko na kati na ngai comme un feu on est ko bibi na ngai zo kimia c'est là
namoni ebizela namona ebandi koya na molili wana porte moke fungami bandi koya namoni batonga bimba tuni ba kuvo ba Thomas bazani na cité bazani ni mobali ni mwasi mais bazali ko neti vert ba pola bazana bistiko na nzoto ba bizarre bazali ko pola ba bimisa on odeur et ba nango mwana nga nauséabonde bazo bimisa odeur moko mabe na tuni Yesu na biso masia mais oyo lingo lobani abina ngai eza ba malade oyo ekoti na kati na église oyo ngana oh ba malade ekoti na église abina nga oui bato bando kufa na ba malade oyo na kati na église oyo bima bandeko na ngai na bolingo nazaki nango mpona bandeko baki na kati ya église wana pe na pasteur quand on est ko sola pe mo malamu na yebisi pasteur tala ngai na moni bonza apesa ngai vision boyeboy ah bina ngai amen après kilt tozongi na ndako tozongi ba 18h tozongi na ndako le lendemain pasteur abandai ko sala na Paris ande ouvra na province mais sala na Paris aye ko benga papa mbo ayebisa ye papa mbo vraiment bobondela tala makambo mama Eva amonaki na kati na etongo eza na ndeko moko boye mwana moke kutu bakangi na kati na bakangi na cancer ndeko mosu bakangi na sida e koleka na yango biso pito continue ko sambela nzambe alola makambo sino koloba sima wana na suki wana pona vision nzambe apesa kinga pe bitekinga na lobela bino to kabula na bino yango na kabula na bino bandeko na ngai nzambe alola apemeta kinga na mona yango ulelo na kabula na bino na zongi na vision oyo ngai na ebisaki bino na komaki kotambola na biloko na ngai wana nsoto sana ye basite kwa alors nzambe mokolo oyo alakisaki nga vision on a ebisi bino lelo ya 5 chaises ya maladie oyo ekoti na kati na église wana oyo nzambe alobi na ngai oyo ezalaka na baeglise ebele oyo bapaster ebele na bacontrat na bango basala ya mabe bakabolaka epai ya bandimi na bango alobi na ngai tala ndeti yo moko ndeti nga moko nini abi na nga otala na se ya mokongo na yo na église oyo kendaka oyo uti kolongwa nga bi na église na uti kolongwa abi na nga tala nzambe azongisi nga sikoyo alasa nga vision neti na télévision ya makambo oyo ndenge bongo basala nga on explique bino vanda place na kiti batelemisa nga vana na kiti so ba ko telemisa na yeko vana na 3e chaise ayeko lobana nga omoni kiti wana ezali d'ailleurs préparé soko tala biloko oyo tambolaka nga nsima yango oyokaka nzoto na suto komi ba 21 oyokaka malamu to lokwa neti biloko etambola na nzoto natala ni bandeko na nga namona ba sansu enti babenga yango ndenge na français bi na lingala ba sansu ga na portugais banyama babendaka makila donc tellement bamela na bango nga makila trop bavimba bakoma minene donc soka bakoma mwindo donc bakomi mwindo bakomi rouge makile komi kwana ti mwindo donc bazoyaka minene donc basangusu wana na nango bana na mokongo awawa ti na se na nsima na biso ya basi nakomi sokobisa nzambe longola ngai yango yesu longola ngai kotika ngai dabi na ngai yo moko moto kolongola yango na prière. Il faut bien la makila na ngai car il est écrit ils ont vécu à cause de sang de l'agneau. Yo moto longola yango ayeko bananga mbala ya sima soko pa otie makolo eza na ndako ya bato eza na kasi na sika oyo boke kolia mwa eloko eza oke kosomba eloko elo soki ya bisambelaka deklaraka maloba na ngai bibele biso pasi makolo na biso na répéter lisusu etiami epesameli biso tolongamaki mpo na makila ma Yesu na répéter lisusu bandeko na ngai tozala na bitidi ya kobelela makila ma Yesu partout mokili oyo faut to comprendre il faut biso bana na nzambe oyo tolingi Yesu faut to comprendre que toza na mokili mais toza ya mokili te bandeko na ngai s'il te plaît bolimbisa ngai mpo na lingala mais nazolinga nafungola soki bafungola motema na j'essaie maloba na ngai eza fo ya motema na ngai oyo naobimisa mpo na bocomprendre ngai toza na mokili oyo mais toza ya mokili te
Donc esengeli na biso chaque acte tosalaka prier, faire des déclarations, il y a biblique, c'est toutes les choses. Sanctification totale, corps, âme et esprit. Ko sambela surtout. Ko sambela, côté la place, sambela bela nzambe, aza na yo, na ko kene na yo, pe na ko songa na yo, bota na ngai, na yebeka na kene église, na yebeka na ko sambela, na yebeka ke ba ko kotela nga piège kuna, ba su ba sang, ba ndeko boyo ka mo ba sangsu, na sa to komi 21, 22, 23 na ko kolala te. Na maya moto so na koti na douche na bandi ko sukola maya moto wande na yoka mwa bien na komi mwa apaisement so ekaka na bimi na douche e bandi na ngo lisusu. Mais c'était Seigneur Jésus-Christ Nazareth yende mutu alongola kinga basangusu yango ntango na bandi kosambela ezala mokolo na ye komona basangusu wana baza kokita bakokita na sengi nzambe merci. Donc biso pe bana na ye to comprendre que il n'y a que la parole de Dieu qui peut nous délivrer. Il n'y a que la parole. Notre Seigneur, il est là avec nous à nos côtés. Mais il a besoin que tu puisses matoy, tu puisses mis, tu puisses monoko, tu puisses motema, tu puisses corps, âme, esprit na biso. Tout est ça na yaye. Bande konanga oya mo monkela saki na mo pona okabona bino. Comme témoignage on nzamba salaki pona ngai. Esali yango wana. Il va non papa mo oza mato ya koyoka ayoka motema ya kondima andima motema ya kotia na misala atia na misala to okuta na susuki Yesu Masia azongi nano te pona koza etonga na ye. Amen.